Ebebeli biso awa na Chateau Rouge, tozokoka confinement te, tobimi mpo tomela mbila ayepanza biso awa, me tokokima te. Biso fo tomela, toa ba congolais, fo tomela. Confinement etali biso te, ya malade bango ndenge basali yango nde biso tokomelela mbila bango oyo basali mabe. Tomela mbila pena ye panzi biso, tala banoko to ebele awa. Soki tokende wapi? Tomesana mpe kolala 20 heure te, koswana na basi, ata tiaki kopo place mosusu, otiango wana mpo wani. Donc toza awa, toza bacongolais ebele, tosangana ba ivoirien, tobi toza na Chateau Rouge. Mbila ye azobana biso nini? O topanzana, ata bino moko confinement yango, confinement yango, ata bino moko awa na Paris, tokokende wapi? Bokangi babar, me botikala biso ya kotelema, bolandi biso su ya kotelema. Comment on va faire? Non, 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 toza biso moko te, communauté africaine, totelema. Confinement toyei koyeba ke eza Kofi na Neymar basangisi bango, ekomi Kofi Neymar. Ozomona na donc bango wana mbila mbila bango wana okopa. Toa biso moko te, toa mpe na bandibu, toa mpe na besingombe, toa na baswahili, toza wana bangwandi na bamongo, bikolo nyonso ya Paris na batetela, toebele awa. Sikoyo ta tokokende wapi? Confinement na Paris, me mbila ye tokosuka wapi? Ozo comprendre? Qu'est-ce que ça veut dire? Oh non, non, so likambo ekwei, boyeba ke tokoki te kolala avant tolambuka ba 3 heures, ba 1 heure 50. Ocomprendre? Bazoya lisusu, bomeka kokanga ngako. Non, tokobuse te.